Ezali mokolo na yo mama Mwilu. Quatrième génération oyo tata Molimo Santo okiti ovandi kati na biso ebikisa milimo na biso. Omoni kaka mai soso makila ekomi ebimi ozwi yango na fourno okotisi basoso wana yango na ndoko kozwa yango lutu osopi na kota ya likolo. Ngomba na biso ya Molimo Santo. Molimo Santo aza songi songi. Nakanisi makambo papa Simon Kimbangu alobaki na biso mokolo na yenga. Nakanisi makambo papa Simon Kimbangu alobi na biso lobi. À travers ba papa pasteur balekaki balobi balobi. Ba mama tosala attention. Mikolo ekomi pembeni. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Mbote ba ndeko balandi bana papa Simon Kimbangu esika nyonso bino bozwami. Lelo tozali bongo mercredi sika wapi biso ba mama na bino tokoyaka kimvuka. Tokobandaka na Beko. Beko wana ekosalaka de 16h à 17h awa na Île-de-France, oyo ekosangisaka Blanc-Mesnil, Saint-Ouen, Saint-Denis mpe Montreuil. Kuna na Beko batangelaki biso na psaume 1 kobanda na 1 tu na 2. Kati na psaume wana baza kolobela biso na ntina ya mabondeli. Bandeko balandi, surtout ba mama ya kati na AFKI, totelema. Ba mama ya France totelema pamba te bolembu ekoti kati na biso mingi. Ndenge elobi mama presidente eh, ya Saint, ya Saint Denis pardon mama Bebe Zola, soki tozali makasi na mabondeli te ezali na biso pasi pamba te monduki ya mondimi ezali bobele mabondeli. Tolanda programme na biso ndenge elekaki na mokolo mwa lelo. Moto ateyaki biso ezali mama Bebe Zola. Na toit conjugal kuna balobelaki biso likambo ya kolamba. Mama na biso mama Carmel alakisi biso ndenge nini bakolambaka ndunda ya mosaka. Ata oza na mosaka te okoki kolamba ndunda na yo a partir ya mafuta ya mbila, pe ndenge nini alakisi biso ndenge nini bakosalelaka soso ya kotumba. Tolanda. Donc ndenge kaka biloko nyonso tozoloba na obandela bino économie domestique, biloko ezalaka ndambo ndambo na ndambo. Tozalaka na ba poivron, toza na aubergine, poivron ya rouge, ya vert, ya jaune, nyonso tokozala nango. Soki oza mpe na gingembre na yo, omélange yango nyonso tout na ail na yo. Mais na kati ya biloko wana tozalaka na sauce bernaise, eza lisusu mayonnaise, mais bakoma yango sauce bernaise. Omélange yango na ba sauce wana nyonso tout. Yango kopakola, osali soso na yo mpenza, okatikati yango nde tozalaka kaka kopanzi yango bien, otie ba sauce wana tous les deux côtés, otie yango bien bien. Soki ezali soso ya pete, okotisi yango, kotia yango mpenza mai te mpona sauce wana déjà eza na mai, okotisa yango kaka moke na moto. Soki omoni kaka mai soso makila ekomi ebimi, ozwi yango na fourneau okotisi ba sauce wana yango na ndoko kozwa yango lutu osopi na kota ya likolo. Soki omoni ekomi pene edore, obaloli lisusu osopi sauce wana, otia yango lisusu, omona nde sauce wana ekozala elengi. Nabandi to comprendre ya mibale, so tomoni to comprendre, tozalaka nde tozali awa. Omona oza na mposa kolia mosaka, mosaka na ndenge mosusu bato basalela yango, kokozala na yango mpe te. Okoki kaka alobi te nalia nesi ndunda mosaka, ndunda mosaka mosusu okozala nango ndeni, eza kaka mafuta mbila. Mafuta mbila na yo osali sauce no ndenge osalaka sauce ya neti ya tomate, tomate na yo, matungulu, soki ezala nini na yo, okosala ndembi na yo, yo kaka sauce kaka nde tolambaka nde tosala sauce ya madesu. Ozwi mafuta mbila, soki ebimi kaka solo, ozwi sauce wana, osali sauce ya tomate, otie tomate ya mbuma ya linzanza, tomate ebeli, ozwi ndunda na yo kaka nde tolambaka kitoko, olambi ndunda na otie mosaka, ozwi mbisi na yo otie solo na yo otie, ozwi sauce wana ya mbila oyo osalaki ya mafuta mbila na tomate wana otie sauce wana ekobima. So moto ayebi te okasa osaleli mosaka. Ba mama to comprendre. Sauce ya madesu nde ya Jeanne, sauce ya madesu nde pardon. Sauce tokalinga yango na mafuta ya mbila, mafuta ya mbila, mafuta ya mbila bobimisi yango kaka solo. So mafuta ya mbila elongwe kaka solo, osali soso madesu ya jeune. Ndenge osala soso madesu, ndenge ozalaka na ozwi kaka bandunda no na mbisi no, ndenge otie solo na yo, aubergine, makambo nyonso to ozwi kaka soso wana otie na ndunda nanga mobesu mpe ndunda oyo nasila ososokoli, otokisi ya jeanne ndenge olambaka, ndenge olambaka wana. Mais sikoyo na ndenge oza na mafuta, oza na mosaka te, mosaka yango wana okomona moto soki aye mpe na ndako ma bebe akasaka kolambi mosaka, nzoka nde mosaka ezali ya mbuma na ya linzanza. Omélange ndenge osalaka sauce ya madesu, mais na mafuta ya mbila. Eza nini? Tomate concentré ezali kilo mingi. Eza kilo, kasi eloko yango wana soki oyebaka mosaka ezalaka ndeni po esala mosaka, problème yango yango wana esala kilo. Motu soki ale ayebi te, mwa kende oyebisa ye, akoyebake mosaka wana. Bamama, économie domestique yango wana. Bamama, na ntango tokomi, ezali ekomi tosala économie, kolia na biloko eza na ndako na kotonga kamba babongo te. Bamama, tosisi boye na nkomba Tata, Mwana mpe Mosantu. Amen. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame elamese saluki ya ngunza Nzambi, tusadila saluki ya Nzambi mukeleka, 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 tusadila saluki ya Nzambi mukeleka, enza ya mvimba mbangi twavuluka. Okombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Nzambe na biso, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nkolo na milimo, Nzambe na biso ya yambo, tobeleli yo. Touti koyoka programme oyo euti koleka ya beko. Toyoki malendisi manso oyo mama diaconesse, mama bebe apesi biso, pamba te na nzela ya mateya nde yango nde lobiko na biso, pamba te soki tozozwa mateya te, tokobunga. Yango ntango nyonso olingi tozala pembeni na yo na nzela na mateya ya solo. Mama atelemi mpo ete alesa biso maye oyo baye balekaka kala batikalaka kokomela biso. Yango wana mpe biso lelo tozosala barépétition na yango po ete tobunga te. E ndenge moko mardi oye kolobela biso likambo ya bagénération, pamba te mingi kati na biso tosalaka mabe, torepetaka, toyebaka te ete na bagénération elekaki yango wana kaka oyo tobebisaka yango. Oyo olingi na 4e génération oyo tozala récupéré, esengo na biso po ete yo lobi na 4e génération baoyo esi balongi bazali déjà. Papa, toyokaki yango biso nyonso na mokolo ya yenga. Na yango mama atelemi mpo ateya biso mateya oyo ekokimisa biso na mabe, mateya oyo ekozongisa biso na nzela, mateya oyo ekocorriger baerreur oyo bana Israele basalaki mpo ete biso tosala yango te. Na yango mama, lelo ezali mokolo na yo. Mama Mwelo, yaka olata mama bebe apesa biso maye oyo tokosala baerreur na vie na biso te, na maye oyo tocorriger baerreur oyo bana Israele basalaki, mpo ete biso na 4e génération oyo, Tata Molimo Santo okipi ovandi kati na biso, ebikisa milimo na biso. Ebandeli ya programme ti suka, totiki na maboko na yo. Biso tokoyoka, fongola biso matoi ya molimo, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokozwa mokanda Nzambe, tokotanga mibeko na biso na Exode 20 1 à 17. Après totangi les 12 préceptes ya lingomba. Après toke kotanga mokanda na biso ya mibale na Romain 13, tokozwa verset 11 à 14. Nakanisi biso banso tomemaki babible na biso ndenge balobaka na biso mokolo na yenga, toyaka na babible. Mokolo ya misato to ezali ndako na biso ya Nzambe, toyaka na babible mpo soki ngai nabosani, yo otangi malamu. Aza na Bible ya Kikongo bien français, atangi na Kikongo na français. Ngai naza na Bible ya Lingala. Etangeli ezali boye. Tobondela. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tata Simo Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Santu, Papa zwa lokumu, nkembo mpe masanjoli, mpo ete ozali bolingo, bolingo no ezangi suka kati na biso bana na yo. Nzambe na biso, nini nakoloba na ntango oyo? Papa, ngai mwana na yo na mikoki te. Soki otaleli nga papa na etamboli na nga pasi mpo ya olata nga, oloba na monoko na nga, otelema na makolo na nga. Papa, nasengi nde mawa na yo emonana kati na ngai, pa, kati na ngai papa Simo Kimbangu. Yaka yo moko oloba kati na bana na yo. Ngai komayele te. Papa Simo Kimbangu, bana no batondi bilembo, bayebi koleka ngai. Papa, nasengi yo moko oya oloba papa Simo Kimbangu kati na bana oyo tokoyoka, tobomba, tosalela, mpo ete yango nde lobiko na biso. Kimia mapamboli no tosengi kobanda ntango kino ntango ezangi suka. Okomba Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Na nkombo Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, touti kotanga mokanda na biso ya Exode. Ndenge biso nyonso toyebi mokanda ya Exode, soki kobima, soki kokota ezalaki kobima nde moto ezalaki liboso. Bana Israel bakotaki na bowumbu. Biso banso toyebi soki bana Israel bakotaki na bowumbu ezalaki mpo na koko na biso Abraham. Biso banso toyebi ntango Tata Nzambe alobaki na ye, atindaki ye akata banyama nyonso mibale mibale mibale, kasi ntango ekomaki na ndeke, koko na biso Abraham asalelaki yango te. Yango wana Tata Nzambe alobaki na ye ete libota na ye, libota na yo ekokota na bowumbu. Yango wana bana ya Israel bakotaka. Biso nyonso toyebi ndenge bakolobaka na biso ntango bakotaka, bazalaka 70 personnes, kasi ntango babimaka, babimaka 600 000 personnes. Lelo na mokolo na lelo ya misato, tokobeta kaka sete na, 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 na commandement na biso ya liboso. Commandement na biso ya liboso elobi na biso nini? Na verset 3 balobi na biso okozala na Nzambe mosusu te bobele ngai. Wana nani azali kolobela biso? Tata Simon Kimbangu Kiangani alobi na biso na mokanda na ye awa, balobi na biso kozala na Nzambe mosusu te. Alobi tozala na Nzambe mosusu te bobele ye. Batata bamama, tokolobaka kaka te banzambe mosusu ekozalaka kaka bamagie, banzambe mosusu ekozalaka kaka kindoki, banzambe mosusu ekozalaka babiki oyo tokozwaka na bato oyo epai tokokendeke. Kasi toyebaka ke banzambe mosusu ezali kaka mabe oyo tosalaka. Na ntango papa Simon Kimbangu azali kopekisa eloko wana, yo ozali kosalela yango, ezali nzambe mosusu wana yo ozali kotosa. Po ye nzambe na biso alobi na biso tosalela likambo wana te, kasi yo okangami kaka na yango, ezali nzambe mosusu. Batata bamama, pardon, ezali nzambe mosusu. Ndenge balobi na biso na baprincipe, mpo baprincipe na biso ezali kaka oyo kaka totangi na kati ya mibeko, yango kaka bapesi biso. Biso tozali na chance mpo tozali na mibeko ebele. Tata Nzambe alingi biso, azopesa biso makambo mikolo nyonso tokolobaka oyo ekobimaka na monoko ya Tata Nzambe ekozalaka mobeko. Papa Simon Kimbangu azokoloba na biso ebele bamama. Ngai nakolobaka bana Israël bazalaka nango 613, kasi biso toza nango ebele po ti lelo Papa Simon Kimbangu aza koloba na biso. Ti lelo Papa Simon Kimbangu azali kokebisa biso oyo tosala, oyo tosala te, ezali mobeko. Na ntango tozwi na, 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 na principe alobi na biso tobina te, ezali mobeko. Ntango yo ozali kobina, ozali kosalela nzambe mosusu, mpo nzambe oyo ya papa Simo Kimbangu, nzambe molimo mosantu, alobi na biso tobina te. Kasi yo lere ozali kobina, mama, yeba esika ozali, ozosalela nzambe mosusu. Ozali kosalela nzambe ya papa Simo Kimbangu Kiangani te, nzambe mosusu oyo ozali kosalela, mpo oyo alobi na biso tosala te. Lere yo ozali kosala, ozali kobuka mobeko na ye, ezali ete ozali na nzambe mosusu oyo azali kopesa yo, azali kotinda yo osala makambo ozali kosala. Na mibeko toleki, tokei na mokanda na biso oyo towuti kotanga na Romain. Bamama na ngai, soki nazwi mokanda ya Romain par rapport ya maloba ya papa, toyebi ke mokanda ya Romain moto akomaki yango ezalaki Paul. Kasi lingomba Baloma, Paul te moto atongaka yango. Paul akomeli biso mokanda oyo lelo mpo na nini? Moto ya mokanda na biso elobi na biso mikolo ekomi pembeni. Ntango nazwi mokanda ya Nzambe, nalobi lelo na koteya nini? Nafongoli kaka naye kokutana na mokanda oyo balobi na biso mikolo ekomi pembeni. Nakanisi maloba papa Simo Kimbangu, ndenge mama auti kobondela. Lere azobondela nga abili ngomba na biso ya Molimo Santu. Molimo Santu aza songisongi. Nakanisi makambo papa Simo Kimbangu alobaki na biso mokolo na yenga. Nakanisi makambo papa Simo Kimbangu alobi na biso lobi. À travers ba papa pasteur balekaki balobi balobi. Ba mama tosala attention. Mikolo ekomi pembeni. Nzambe oyo tolobi oyo, Nzambe papa Simo Kimbangu azali kokebisa biso. Papa Simo Kimbangu azali kokebisa biso butu moi. Mpo na nini? Azali na posa na biso. Azali na posa ya moko te abunga. Yango wana ntango nyonso papa azokozwa la peine ya koteya biso butu moi, ya kobenga banganga Nzambe baza kolimbola biso mokanda ndenge papa Simo Kimbangu azali kopesa ba, bazali, azali kopesa bango. Lobi toyokaki nini ba mama? Papa Simo Kimbangu alobi na biso tolongaka te na ba generation elekaka. Tolongaka te ba mama. Kasi na generation ya suka, papa Simo Kimbangu Kiangani alingi tolonga. Yango wana azali kosala biso rappel. Alobi na biso na ekeke ya liboso tolongaka te. Apesi biso ba témoignage. Donc moyen na répéter yango eza te, biso nyonso na kasi tolandaki rencontre alobi. Alobi na ekeka mibale tozongi, tolongi pe te. Na ekeka misato tolongi pe te. Oyo ezali ekeke ya suka. Posa na ye tolonga. Posa tata Simo Kimbangu alingi tolonga. Azali kokebisa biso na mokanda ya Romain a balobi na biso bozalaka bongo, bosalaka bongo awa bozali kososola tango nini tozali kobika. Tango nini tozali kobika, papa azali koloba na biso toza na ekeke ya misato ya suka, 4e génération. Azali kokebisa biso nini papa Simo Kimbangu azali koloba na biso te ba maman. Mabomba mina ye ya likolo azali koyebisa biso po ete mokolo wana moto aloba te ke, ah, papa, papa nayokaka te. Nayokaka te, kasi papa azali kozwa temps na ye mpo na koteya biso. Ba mama azali kozwa temps na ye mpo na koteya biso, azali kobomba te, azali koloba na biso oyo te, tosala boye te, tosala boye te. Oyo bato oyo ya kala nde bakopeselaka biso lisolo ya bana Israël, na ke nango na mosika na modindo te. Bana Israël balongaka te, toyebi na ntina nini balongaka te. Mibale kaka bakotaka. Toyebi mpo na nini? Toyebi lisolo ya bana Israël. Ntango bakendeki batala mboka elaka, bayaki kopesa sango malamu te. Olie baloba kutu, ah, bato oyo tokutaki kuna tokekuta bango bambinga mpo baliaka bien. Mboka wana eza na nyonso, eza na le na miel, yanga na bato yango baza minene. Baya kopesa sango ya kitoko mpo bandeko batikalaki basepela mpo balonga, kasi bango le baye baye koloba lokuta, baye kopesa sango ya lokuta, baye koloba eh, bato tokuti kuna soki kaka eh, te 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 tokokoka te, soki bitumba tokokoka bango te. Bomoni ba mama, kasi papa azo korapele biso nyonso tu wana ntango bakoteyaka biso exode, ntango bakopesaka biso lisolo ya bana ya Israele. Mpo na nini? Mpo ete bango bakweyaka na ntongo, biso toye sikoyo na pokwa mpo tokweya te. Yango na butu moi bazo kotangela biso mibeko wana, butu moi bazo kotangela biso exode na likambo nyonso bazotangela biso mibeko, eza na ntina mosusu te mpo toyeba na bango bakweyaka na oyo na oyo biso lelo tokweya te. Esi tokoyebaka chance wana toza na yango, chance oyo toza na yango, est-ce que tokoyebaka? Bazoyebisa biso eh, tala tambola boye, soki otamboli boye okolonga, soki otamboli boye te okolonga te. Kasi biso papa azokoloba na biso butu moi, tolingi na biso, tolingi na biso koyoka te. Tokamati matoi na biso, tokangi, tolingi na biso koyoka te. Nzambe azokozwa temps na ye. Ba maman balobi na biso na Rome, ntango ekomi pembeni, tolongwa na, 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 na bizaleli ya bonzoto ekomema biso epai te. Balobi na biso totambola malamu na lolenge oyo ebongi mpo na bomoi na, na, koko, na lokoso te, na milangwa te, na pite te, na mobulu te, na koswana te mpe na zuwa te. Kasi oyo totali yango kaka biso bakimbangisi tozosala oyo papa azokoloba na biso totika yango, kutu biso eza makasi yango, biso toza nango makasi. Mama auti kosambela awawa, alobi na biso tolingana, tolongola koswana, tolongola, kasi biso tokangami kaka na yango oyo papa. Donc papa soki apekisi likambo yango, kutu biso kutu nde toza makasi na kosala yango. Soki papa alobi na biso ke te tomela te, biso tokomela. Soki alobi tobina te, biso tokobina. Donc oyo nyonso papa azo kopekisa biso yango, biso nde toza nango makasi ya kosalela. Bongo sikoyo bamama na nga balobi na biso mpe ekeke ya suka. Lobi abandeli yango, dimanche alobaki yango, lobi mpe alobi yango, abi ekeke ya suka. Donc tolingi na biso kobika te. Alakisi biso bolingo na ye, azozongisa biso, azozongisa biso na bekeke mosusu. Toyoki lobi balobi bamisusu bazwa chance, papa ayebisi eke yo ozalaka boye na, na génération boye, nazongisaki yo mpo na boye. Bamisusu bazongisaki bango mpo azalaka kanda mingi, kasi la azongisi na ekeke oyo yango kaka azosalela. Bamama, ntango mosusu tofanda, tososola, tosalaka examen de conscience ndenge balobi na biso awa na Romain. Paul alobi na biso totambola, totambola malamu na zuwa te. Lelo tokóma kaka zuwa eh, mpo na nini nga te ye, mpo na nini moninga batie ye wana, fale batianga. Donc oyo nyonso papa azali kolinga te, yango kaka biso toza kosalela. Bamama, tosala effort, tozali bandimi. Papa Simo Kimbangu aza na posa na biso. Soki azalaki na posa na biso te, alingaki te koloba na biso nyonso oyo, alingaki kozwa bata na ye nyonso mpo na biso te. Kasi papa alembi biso te, alingi kaka tolonga posa na ye, tolonga kaka. Yango wana azali koteya biso, alembi biso te. Lelo na ntongo bateyi biso, na poko awa tozali koteya, lobi na Tongo bakoteya biso, dimanche bakoteya biso, tokokende barepetio bakoteya biso, bakozongisela biso kaka mibeko oyo, kasi tozo komeka ta komeka te kokanga yango po ete mobeko kaka nde moto ekolongisa biso bamama, ba eloko mosusu ekolongisa biso te, kaka mobeko. Soki totosi yango, papa alobi, soki totosi yango, yango kaka nde kolongisa biso. Bato na kala, ndenge totangi bana ya Israele, soki balongaki te mpo na bozangi botosi, soki lelo biso mpe tozangi na biso botosi, toyeba ke tokolonga te. Kasi bamama, toyeba ke ndenge papa azali kosuligne yango, ekeke ya suka, 4e génération, meme na mokanda Nzambe na Exode, Exode 20 kaka na 5, so totangi yango, bamama bolimbisanga, elobi na biso: okogumba okogumbamelaka yango te mpe okosalela yango te, pamba te ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe ya zuwa, napesaka bana etumbu mpo na masumu ya batata kino molongo ya misato mpe ya mine na ya bato oyo bayinaka nga, kasi natalisaka bolingo na nga kino na molongo ya koto epai ya bato oyo balingaka nga mpe babatelaka mibeko na nga. Ye apesaka etumbu na bato oyo bakoyinaka ye, kasi akopesa ntina ekeke ya mine, ekeke ya suka, kasi akopesaka bato oyo bakolingaka ye, ye akosepelisaka bango. Bato oyo bakozosala oyo papa Simon Kimbangu azali kosenga biso, Nzambe azalaka na nionga moto te, akosepelisa biso. Bamama, tolanda kaka, totikala kaka na mibeko na ye ndenge azali koloba na biso, totosa kaka yango nde elonga na biso. Kamwa moke tozalaki nango, tosisi bongo na komba Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Totema, tobondela. Munkumbu ase mwana etata mwanda velela tate towe na mumazulu bika nkumbu aku ya zituswa bika kimfumu kyaku kiza bika luzolo lwaku lwavanga mavantoto bonso pe muzulu diakwe tokya lumbu kya lumbu utuvana kyo elumbu eki utuyambudila mfuka zetu bonso pe betu tuyambudidi batuvuidi mfuka kututwalani mumpuku munikokanti ututani na mukwambi kadi kimfumu yengolo yenkembo ya nzitusu ya mvu amvu mukumbu aseye mwana ye tata mwanda velela, amen. Bana boyika mpiko na mabondeli po bolonge tumboyo, nalingi koningisa mokili oyo mpona mabe maleki. Ekimelo ekozala te, kuya na bino nakolongola, bokozala lolenge yoko mayele mpe lolendo ya mokili ekozala se pamba. Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bamama, toleki bongo na prière ya 6 personnes nde tokosenga mama abongami mpona prière ya psaume 3. Tokosenga 3 mama baleka psaume ou le 6 avril, pardon, mpe tokosenga na clôture na mama Fofana. Mama okanga biso ya libondeli. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Toleki bongo na deuxième partie ya programme na biso ya mokolo ya lelo na Kimvuka, tobengi partie sociale. Bamama oye, oh! Yatamudila. Kamudila Inakampasi Nzembo mosusu kaka nde oyembi yango eza solution mobima ya makambo nyonso oyo oza nango. Balobi koyemba ezali kobondela mbala mibale, kasi so biso tozoyemba mpo nini totiaka makelele? Nzembo tolandaka te, koyembaka kaka mpo na koyemba te. Mpo na lelo moko ozoyemba oza concentre, okoyeba nini okoki koyela yo na nsima te. Bamama oye nandima kovanda na bino elembo ya bonzambe kaka malako mianga ngelisa mwinda mwayo mabondeli yango monduki na yo ete oloka. Merci mama. Premier couplet. wana oyo mama ayembi, nani yango azoloba na kati ya nzembo wana? Tata Kimbangu. Papa nani? Ah, omoni alobi tala kaka ezaleli na ngai, nandima kovanda na bino, nandima komikitisa. Omoni Nzambe avandi kati na bato, avandi kati na biso, amikitisi. Eh? Alobi lisusu tolanda kaka malako na ye. Tongengisa mwinda na biso, mabondeli nde monduki. Sikoyo ba mama, est-ce que tolandaka maloba wana papa azoloba na biso? Le tozoyemba, fo tolandaka maloba oyo eza kolanda. Nani yango aza koloba? Papa aza koteya biso, azoteya biso na modele nyonso tu mpo na arécupere biso. Tokomi deja na ntango ya suka, ye alobi 2025 jusqu'à l'entrée na 2026 eza makambo ya kitoko. Azoteya biso na modele nyonso tout avec simplicité. Yango na bamama, soki tolongi te, wana eza nini? Buzoba na biso moko. Toyembaka mpo na koyemba te, soki mpe bapesi biso nzembo tolandaka. Oyebi soki oza concentre na nzembo, eh, eza kaka lokola ozosambela mbala mibale, okozwa mpe baresultat na yo. Toyokani, eh? Donc tosilisa nde toyokani. Bilombe oye. Merci bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu. Tokomi na suka ya programme na biso, biso moko tolandi maye manso oyo euti koleka. Ndenge tolobi ete bamama totelema mpo na lokumu ya mama Mwilu, toyaka na Kimvuka topesa tata Simon Kimbangu maboko mpo ete akokisila biso bilaka oyo alakaki na biso wuta bakoko na biso. Na micro bozalaki wa bino ndeko mama Fifi Ndongala. Bo s'abonner na kati na Masolo Kimbangu TV mpo ete bozanga eloko te. Botikala malamu nde tomonani na mbala sima. Merci et au revoir.